Bote, maman Micheline. Bote. Maman Micheline, nous allons en direct qu'il y a Fantastique Info. On est d'abord santé. Santé, ça n'a pas bien. On a bien les cas, c'est un minute, on a commis bien. Voilà, merci. Nous avons bien les cas ici. Ton outil est bien les kilomètres. Pour le moment, on a visé Fantastique Info. Pour comment on a village à Kinsala 1. Pour la recoute, on a eu. Pour ce moment, on a eu Tani, ou Italie, qui tire Yangouba. Oui, qu'il tire en Gouébi, Miloni en Gouba. Alors, maman Micheline, j'ai vu ça, Bissot, le lingue Nini, Ballon en Gouba. Ballon en Gouba, Nathan, Tosomi en Gouba. Toponi, Yamabe, Toboaki, Yakitoko Tikale. Chico, Tosui, Tobano Colona. Tant que Toso Lona. Foko Lona, Nango, Ning Tolona, Rabokitissimo Tema, Sokibo Kwei, et Tantez, Alice, Oboza, 5 to 6. Boko yi mbala mongo bu eke yi. To loni to shirisi. Tangu to shirisi, ale, to telemi. To telemi wana ti, to pemi, to shirisi, to kubilie zali to le. Tangu to le to shirisi, ale, to continue musala na biso. Voilà, so, continue musala na bino. Eh, ko lona kaka. So kye sile. Balona rango na periode nini? Na sanza nini? Sanza, dukolo to bandi 10e mwa. Awa, bato li boso ba bandi ko lona. Kasi date penza fixe biso to lonaka le 15 boko banda le 13 le 14 le 15 ale kete 11e mois 11e mois so to komi le 7 ale to sir so ko lona nguba voilà ba variété nini to ba nguba nini bolona ka pona ebi malamu to lona ka ngubo ya mike esobe oponi nguba ya kitoko netu na mabelo yawa koto epona kana ngote ezala ya minene ezala ya mike ebonga kakaka na mabelo yawa entre nguba ya mike na ya minene nini ezala ka vraiment tika maka cher nyo se tika maka cher mais o ezala ka ki o ba linga mi ko lune zami eh ba linga ko lono ya mike kuna nini ya mike ma mishi ya mike pwe bota ka bien neti kuna sika bakati malamu ekoto ya mike wane bota ka makasi voilà bota ka makasi alors Kulingito yeba, mkuna koloni sa nguba, esenga ka nenye nini, esenga ka soki par exemple mtu wazana bilangana ya nguba, ye mwa linga salata linga loni sa batu, ele kaka nenye nini? Batu ba loni la ye, batu ba koloni la ye, ako ya na bilo kwa kulia, mtango ya ye na bilo kwa kulia. Aye na nguba, waponi nguba, wabandu kolona. Ya sale nini, apesi bangombongo. Wana bayoko sala lukula kuteme, bayoko sala musalate. Opesi bango mbongo basenga ki ale yo tikale ngo bana yo etikale tangu e bimi e boti ah oluki pe ba tsoko uluka bango balongolelo yo soki pe uluka ba tumususu yo eza bongo ezali bongo ah. Ngo ba isala ka basanza boni na mabele pone koma na terme pour la batobali ya 3 mois isala 3 mois avant de boli ya ah. Alors, Banguba, vous avez une expérience Yanguba, Bandamboula Boni, déjà, nous là, qui tire Yanguba. Ah? On a dit Boni, déjà, qui tire Yanguba. Vous avez une expérience à Bandabou Coco. Et ça, la Kamboula, la période, nous avons une expérience à Yanguba. Vous avez une expérience à Moko, Mbalami Bale. Vous avez une expérience à 10e mois. 10 janvier, vous avez une expérience à 2 mois, 2 mois, les 15, vous avez une expérience. Wana mabele kaka wana eh olongoli yango eh net mabele wana to katisika leur to longoli to zong sur ce son ba mususu e complica raté eh mabele akitoku iko bota bien net sika wana kute wana na mabele wana ya potopoto ozong iso ko kanisa ko bandili so so lone bota akitoku makasi bota ka akitoku makasi alors maman Micheline mika ko yibisa biso ma prix nini ou ngou bete kamaka. Qu'est-ce que nous sommes à semences? Est-ce que nous sommes à Bangou ou à l'autre qu'à la Wenjanabis ou que Sengi ou à l'ONI? Tu es Sengi et à Batou et vraiment Bate Karaba semences à Malamou Yangou. Ou Batou Soma Kakoi, Neng Baya Kanaouna Batambo Kabaye Nango ou Sombi. Bisous si Koto Kuman système. Neng Tolongolaka.
tolongoli ngoba futo tolongola parti ya ngoba ya biso moko ya kolona hein na tandi e kabuki na bombi lokola na bombi ngoba langa wana neti awa na pasuli na pasuli na pasuli sokio kogite nena bagisi ndambo ya kusomba eza bongo eh ndenge ba mama ba bomba ngana mboka voilà alors you luna ka quantité nini quantité ndenge au sali belanga ndenge sali soko sala ki belanga mingi tang mususu elanga mususu ezo kota 30 bebondele 40 bebondele elanga mususu o kota 20 ya pamba elanga mususu o kota 15 eza bongo ezali bongo est-ce que ngube ezali vraiment eloko to culture o yori o conseiller bande ko ba sala pe balona pe yango e fuma lona pona ni balona te ngube ezali biloko ya kulia bana bokoko nguba baboya kayete balia kayekaka fubalia fubalia eh bande ko fuba sala bangope bazwa bon to kotina na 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 question tel ba vente la nguba lero sali kiti na yo nguba oloni nguba après 3 mois e koli o buki yango alors bo sala ka ningi nini kuna koteka yango wana biso to teka kamfraki tang to zolongula na longuli na longuli na moni na pemi neti awa to bana balinga kasuso ya te ko to mushika so kina moni na zana 30 bikolo 40 bikolo ko kale na poko wala le to bimi to kete kana boma to tika ma parti en cours la boma na teki na bikolo na teki na sirisi na yoko zonga na ye na sali 2 jours na 3 jours na kiko teka ka bongo bo na ekolo na boma o teka kambia ekolo na boma to teka ka 1500 salaire wana bimaka 1500 tamu susu 2000 kasi 2000 balinga ka mingi te na boma alors bongo bino na minute yo bato bazo semba ba semence ya ba ebundi ko na olo na baso ite ka ebundi ebundi leza na prima kasi 2000 2200 kuna na pascal 2000 ba msusu 1800 ya kitoko penza 2000 2200 Neti bakoto ya biso. Mati bikoku 2500, 2300. Nguba ya kitoko. Ya kitoko. Voilà maman Micheline, tunyangi vraiment tout mais que partager na yo, au partager na balandia fantastique ya fou. Oyo yo ba pesa grand respect par rapport ya oyé binayo, par rapport ya courage de la ranango énergie positive au dégageata et pas bande ko oyo bazun ni la bilanga biso ko sala bilanga na mboka ya Congo alors pour la cause au temps minute na mingi mais nous avons une question boy est-ce que oyo ba technique nous souhaiter par exemple ngouba ngouba ou te comme comme mwamba ngouba ngouba comme et lo comme sous sala rango te biso to sala nini soki na lingina sala mwamba nenga moko na kausha ngo na kalingi na sogi ya koteka ya kokalinga na teki sogi na kunika na cha na sala mwamba pena sale eza nguba vole za nguba alors kuna rolo na nguba est-ce que zali na par exemple na ba na batu moko vraiment formé o ba yukule ngo ipa batu ba yeba ipa lo na nguba to moto nyo sa kolo na nguba moi c'est mobile ah ba mibale ba yebi mingi te mbali sogi ya mboka o ba sala ka belanga zama na mboka akoko lona kashi mingi ezala ka msala mibale te Alors différence nini ba question zo ya gaga différence nini entre différence nini les alliés entre nguba ya isobe na nguba ya zamba différence ezate nguba ya zamba za boy tango ba sate zamba hein shuko ba longuli ba njete ba longuli ba njete nyoso hein différence ezali ya zamba solona ka pa hein olonyawa olonya ifoti ka distance awa hein eza bongo kashwe sobeto lona ka tango yo zwi kongo so lono loni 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 eza bongo voilà alors na muno po simbi kongo est ce que za ba type ba kongo vraiment personnalisé pour na kolone la yango nguba ba kongo to lone la yango ba yango ya mike kongo mike eh ya minene te ya mike kolone la nguba Ils ont profondeur et c'est un comme quoi tu as la zèle ou ma casse. Au moment où tu as la zèle ou ma zèle ou ma casse. Et au côté de zèle ou ma casse. Et au côté, au zo boaka, au zo boaka.
ekenezel makasi te soki okote makasi ekobimanoki te bebi. Voilà maman Micheline, je te remercie vraiment. Merci Nandenge Ondimaka pour partager connaissance nayo na balandia ba fantastique, balandia fantastique un peu. Je te remercie vraiment, merci. Tu es toujours là, tu vas aller au bar, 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 na pesa akali loba bango makamo mkitoko bazo sala te poranga na pesa akali loba kashiba basubaloka nguba mikolo bazo lona oya zana posa kusoma nguba somi nguba aloni shi oya zana posa kusoma nguba somi nguba amiloni shi. Merci mon monsieur okola mbule beti mikola kulona ekoki. Et merci d'avoir la ligne, c'est fantastique info. Oyo yo, bonjour, faites sous confiance. Au signe, la vie de vous partager vidéo. Pour n'attendre la vidéo à découvrir, comme ceci, il y a collègue.